Eza na propre musicien ya mabe te. Bakola bongo, babota, bakutango mpe bongo. Te, na nga natunika ndenge mabe te. Petit Fally aza mutu te mpo azwa visa? Non, aza mutu, azo mérite kozwa visa. Ye aza nani? Aza Congolais, azo mérite kozwa visa ya nini, ya Paris, États-Unis, ya mboka ya Allemagne, ya Suisse, ya Suède, partout. A Congolais et surtout moto oyo alongola nkombo na ye ya mboka, andima koma Petit Fally. Non, Dani, okosala yango te, nga mpe nakosala yango te. Nakoma petit journaliste, petit nani, nani oyo JB afamata, afande souverain, tya ye na Robino Mundibu, aboma ye. Abomi na nini? Obona afande na succès. Oh, nde tovanda, tomema Malin mpe na succès te. Afande ye wana asala succès te. Obi combien de vocal ba musicien basala ba maison mère? Combien de vocal basala bana sisi koloka Mundibu te? Veut dire que Mundibu lelo aleki afande. Nazongi sikoyo ke muna moto ana étoile, ana chance, ana motolo nde mpasi bakunda koloba te ke non, Petit Fally kotikaka. Namoni moto ba réseaux sociaux Bekam alingaka baloba te, mais ngai sikoyo naosala mosala nango. Tozwi succès ya Patrick Bekam na Fabregas ya nde mo te nango tongana naleki Bekam te. Na Frima. Ntango asanga, aucun musicien congolais azwa disque d'or te. Wa balonzo moto abenga te, ayebi ezalaka ba triplex, batie olongi ya Dan Mosengo. Heureux de savoir que vous êtes nombreux à suivre cette émission Buzz avec 2M. Là, je dis merci beaucoup à vous tous d'avoir fait confiance dans votre émission Buzz avec 2M. Salut à vos chers internautes, chers abonnés de Koba Plus Télévision. Si vous n'êtes pas encore abonné, je vous demande de vous abonner vraiment massivement car l'information sera sûre et fiable dans votre chaîne Koba Plus Télévision. Dans le souci de vous informer, aujourd'hui, je reçois pour vous lui, le pli à présenter, c'est Moukoukou. C'est un journaliste congolais. Avec lui, nous allons décortiquer l'analyse de la musique congolaise en détail. Nous allons parler de tout, sauf de rien dans cette émission Buzz avec DM. C'est pour cela que je vous demande de suivre cette émission jusqu'à la fin. Et je vous demande aussi de commenter, de partager et surtout de liker cette émission. Directement, je dis bonjour à mon invité qui est bel et bien Célé Moukoko. Bonjour Célé. Bonjour Dan Mosengo, bonjour Goulardi, et bonjour à toute personne qui m'aime, bonjour à toute personne qui nous appelle, surtout quand je dis nous appelle, yo ngai, aux États-Unis, la France, l'Angola, l'Italie, l'Allemagne, Congo-Brazzaville, je cite Mongali, Gamboma, Poto Poto, Plateau de 15 ans. Là, ce sont des gens qui m'aiment et qui m'appellent de temps en autre. Et bonjour aussi à toi, Dani Mosengo. Merci beaucoup. C'est plus la chaîne, hein. Merci beaucoup, Moussa Rande, pour t'informer, bah, tu peux savoir le meilleur. Vous organisez, en tout cas, la chaîne, comme les Il va garder anonyme. Non, la chaîne, garder anonyme, continuer à garder anonyme, oui, bah, mais chaîne, ils ont vraiment organisé. Merci beaucoup vraiment. Ne balobara mwana mayele na mwana mayele so basangani bapesaka biloko ya bien. Là directement je vois la grande équipe technique, là directement Gloire Di derrière la caméra que j'appelle le king de la réalisation. Merci à toi Gloire Di par rapport à ton savoir-faire. C'est les Moukoukou. Nous tendons vers la fin de l'année pratiquement. Tout ce qu'on a 2 mois, 2 mois et demi. Analyse globale à la musique parce qu'on va parler d'abord de la musique aux alliés champ d'action na biso. En tout cas, merci beaucoup pour la question, c'est importante. Nazokende nanu mbangu avant tobanda kosouhaiter bato bameilleurs vœux. Napesi bango déjà bameilleurs vœux. Bato bakutana na émission oyo, ekodépendre na bamwa na jour na heure bakutana nango. Musique ezokende nango bien. Ya liboso eza kaka ke musique na biso ya sika vraiment tokuti te, nyonso déjà batraça eba nango. Maestro Fabrikas que je sali aloba eza déjà tissu oyo bafongola déjà, bazwi batie déjà singa. Donc mona moto ya kokata eloko na ye, atonga na ndenge alingi, atonga eloko na ye abendelo. Musique nde bapa so bagrand Kale batikela biso, nde bawondo Koloso batikela biso, bapepe Kale mpe ya sona, bakinkesere mene ya bapapa Wemba, nde kaka batika musique yango. Eza kaka ndenge ekende, nde ekoma beba su mwa moke koleka. Kobeba mwa moke koleka ndenge? Ah, na misi bakomi kokangisakangisa bato, na misi bakomi kobetabeta bato. Oyo ezala te na musique. Omona musicien ndenge babundi, omona musicien oyo aketi na ndako, oyo asali boye, oyo JB na Wera basala te, oyo Kofi na Papa Wemba basala te. Bazokangisa bango problème. Na Franco basala te, olobi. Président baza mwa, comment dirais-je, baza acté na sensibilité ni bazofingafinga bango mingi, yango bazokangisa. Président Fatshi Béton. Baleader ya baorchestre. Ah, baleader ya baorchestre yango, oyebi combien oyo bave na biso Bouro Mpela bafinga Kofi Olomide? Je suis chroniqueur ya musique oyo ozosala, tozala clair. Oyebi combien Sam Chitu Chekeva bafinga Kofi Olomide? Tolongwe wana, Celo Scra, Mr Poutine wana, master nanga, oyebi combien acontinue kutu komanke oyo na barespect? Et jusqu'à maintenant selo manka oyaka barespect. Na moto wana na ndenge appréhenda makambo na ye. Papa, musique ezali voix, musique ezali to combine son moko ya kitoko, ezala kitoko na matoi. Musique eza kobeta moninga fimbu te, kolakisa moninga te ngai nazalaka na makoki, nazalaka boye te. Wana eza so musique te, wana ekomi lolukelo yango nkombo. Musique ezali toyemba, tobina, tobeta y d kaso biloko lo blesse bula lobaka wana. Wana musique eza yango wana. Musique eza yango soki dando ofingi nga, soki ofingi nga, ndomeli nga sele mokuku boye, soki ofingi nga, kobanga no te, kolola teke nayaki place wana nafunda pwani mpo monoko ofingeli nga, nga naza nango. Ntango ozofinga nga, ofinga neti ebe mama na opepe ti mbanza, nafingi mama na yo deux fois. Soki ofingi mwana na nga mpo be bana na nga, nafingi bana na yo deux fois. Musique eza bongo. Musique eza place ya kopromouvoir baantivaleur selon yo? Mais normalement na ndenge mabe te, yaya. Soki na musique, d'ailleurs musique, bamusicien bazalaka baéducateur ya mast. Normalement. Balwambo mekele bayembela basida, bapesa conseil na sida. Papa na so Franco batabuley abeta 15 jours na Olympia de Paris na ndenge mpe ya fo te. Mundele animbaka pendant 15 jours, apesa message. Bawerason, le roi de la forêt, bafélix Wazekwa mokwa bongo, bazopesa message na kati ya musique. Antivaleur ekozala te. Kofinga eza baantivaleur? Na kofinga eza na kopa musicien ya mabe te. Bakola bongo, babota, bakuta yango mpe bongo. Nde bakuta yango, nde mpe bakokende yango, bakomi soko kobebisa, bameka kobongisa yango mwa moke. Pardon, pardon. Et surtout omoni, bon, ngali komarteler makasi te mpona makambo oyo. Et le général Blaise Kilimbalimba, la ville est tranquille, moto atie couleur, moto abongisi police générale ya ville province ya Kinshasa. Namoni vieux nanga moko, Jean-Marie Mboma, madame na bato wana, commandant ya ville province ya Kinshasa, vieux na ngai, la ville est tranquille. Tracasserie esili, abongisi na batoilette ya baprisonnier, le général Blaise Kilimbalimba. Merci beaucoup, c'est le papa. Comment s'attarder sur ça? On va parler de la visa ya bavisa. Non, Fally Ipupa, bravo, bravo. Non, nabeta yango, c'était pas de temps en autre. Fally, c'est une grande star de notre pays. Nous avons des valeurs importantes ya kopesa na Fally. Pour Fally, partout Fally akendaka, na totala concert ya Fally na Uganda, na Kampala. Non, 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 et catastrophe na Kampala, balobaka swahili na anglais, mais bazoyemba bibi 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 yo. Fally Ipupa, bravo. Namonaki nani, masa na ngai Ferre Gola le Padre na Côte d'Ivoire, bazoyemba, bazoyemba bandeko ya basi yoyo. Omoni valeur na biso bacongolais yango. Donc Fally, vraiment, et félicitations encore une fois, Fally Ipupa, na ndenge ozotombola ngai. Naza congolais, nazalaka fier ozala congolais parce que naza na baFally Ipupa na ngai. Ozo comprendre? En tout cas eza asalaki bien. Entourage basenga mpe babouger. Entourage esengaka te bazala kaka monumental, bazalaka wana statique. Babougeaka te. Non, ntango batravaillaka na star, grande star lokola Fally Ipupa, entourage na ye il faut babougeaka. Normalement Fally kopesa motu visa ya 4 ans, kopesa motu visa ya 2 semaines, kopesa motu, Fally, ça ne rime rien. Par rapport à la remise ya visa, est-ce que vous trouvez que c'était nécessaire de remettre petit Fally visa? Bon, eza mission na nakotuna question te, mais excuse-moi, petit Fally ya motu te. Donc loi de moi, l'idée olobaka motu te. Te, nga natunika ndenge mabe te. Petit Fally aza motu te po azwa visa? Non, aza motu, azo mérite kozwa visa. Ye aza nani? Aza Congolais, azo mérite kozwa visa ya nini, ya Paris, États-Unis, ya mboka ya Allemagne, ya Suisse, ya Suède, partout. Congolais et surtout moto oyo alongola nkombo na ye ya mboka, andima koma petit Fally. Non, Dani, okosala yango te, nga mpe nakosala yango te. Nakoma petit journaliste, petit nani, nani, Lukuku Sampu, nakoma petit Manda Chebwa, nakoma petit Zacle te, nakosala yango te, jamais. Le grand problème ezali, na poser question, ezali bato ebele bamituni petit Fally. C'est à peine ando olobela Fally, mais il y a des journalistes oyo babanda kolobela Fally kala, mais bapesi bango yango. Est-ce que S'il te plaît, bénédiction ou tobotamanga no jour moko te. Chance ya mutu atambola nango lokola liso. Liso efungama ndenge yango efungama, ekangama ndenge okangama. Obotama na lipasa na yo, mais lipasa na yo, mokolo akufa, yo okufa, mokomona ye te. Na ndenge mabe te, mwana yo aza fruit entraille na yo, oboti ye, mais mokolo mwana oyo akufa, mo yo okufa te. C'est-à-dire mokolo oyo nani akota, petit Fally akota na F Victime mpo azala na Fally Ipupa, bakangama, alobelaka ye. Mokolo wana eza mokolo Ken Piana akotaka mpe te, eza mokolo oyo mpe bato ebele ebele bakota mpe te. Muna mtala libaku na ye obi combien de ministères baloko bave na so ba Alain Mpela que je sali Chakulenda, ndenge totala nga mosika fe na ngai ya kati ya Bogar, banda longwa BCBG, akosala succès, afande ye wana asala succès. Obi combien de vocal ba musicien basala na ba maison mère? Combien de vocal basala? Bana sisi koloka mondibu te. Ça veut dire que mondibu lelo aleki afande. Nazongi sikoyo ke muna moto ana étoile, ana chance, ana motolo nde mpasi bakunda koloba te ke non, petit Fally akotikaka. Namoni moto ba réseaux sociaux, nga azalaka anytime na internet, namoni bino, oh, petit Fally kaka boye. Bonjour na masala nga Pi Roger, Pi Roger Renaissance, napesi yo mbote. Oh, petit Fally asali kaka 3 ans ya pamba na Fally. Pi Roger asali une année, azalaka bavisa Bandundu. Bon, eza connerie te, mais nayebi komona te, entre guillemets. Mutu na mutu aza na ndenge alielaka, mutu na mutu aza na ndenge mpasi bakunda motolo na ye. Toutaka na bafamille moko te. Yango napesi exemple ya fe na biso Alain Mpele afande oyo jibi afa mata afande souverain, tya ye na Robino Mundibu, akoboma ye. Abomi na nini? Bona afande na succès. Oh, nde tovanda tomema Alain Mpele na succès te, nani nayoka afande? Ou bien tozwa ve na biso Emeli alias de Mingongo. Emeli alias. Ako Mundibu te. Oh. Patrick Beckham du maître yebisa Emeli ako Patrick Beckham du maître. Wana bainternet nde barépondre. Nga sikoyo nazoyebisa yo ke Emeli alasaka koka Patrick Beckham te, mais zonga sikoyo Emeli alias de Mingongo, pour ne pas citer bamisusu. Étoile ya motu eza soki ngaka na songo to bien mpo ka Beckham alingaka balobaloba te, mais nga sikoyo naosala mosala na nga. Tozwi succès ya Patrick Beckham na Fabregas ya nde mo te, nango tonga nani aleki? Question nanga mpe natunaka yango wana. Beckham. Moto ozwa trophée na Afrima. Kozwa trophée na Afrima ezali ya disque nini? Faut yeba. Ya Gom. Ah, ok, merci beaucoup. Awa na kini Gom ekebetaka, toza ba chroniqueur musical, dis-moi. Terrain wana vraiment. Nazoloba mabe te, naparle sur facteur ton. Na États-Unis bapesi moto Afrima, olobaki Gom ebeta. Apesi Mike Kalamba ya Afrima wana, Mike Kalamba abetaka. Na baeglise. Na baeglise, na babara abetaka. Eza meilleur gospel wango église. Yango eloko wana apesi fe nanga wa Balonzo mbote. Ntango asanga aucun musicien congolais azwa disque d'or. Lipupa aza na disque d'or. Te, wa Balonzo moto abenga te, ayebi ezalaka batriplex, batia olongi ya Dan Mosengo. Fabregas ana double disque. Ngai te. Papa Wemba kutu, Papa Wemba pe ya son âme aza disque d'or te. Oyo ya son ezalaki na parce que azalaki na Peter Gabriel. Koffi Olomide azwa disque. Oh, c'est pas celui qui dit ça. Beta na Google, aucun musicien congolais azwa disque d'or. Donc ntango kaka nayokaki eloko wana koti Google, ah bon, na Papa Wemba. Or Papa Wemba, c'est à travers Peter Gabriel. Biloko Gauthier se abakende yango basambeli. Te nabi boye. Moto ayebisi ngai yango ezali vie na ngai Wabalonzo que je cite yaka na Paris. Akotisi nga mpe na Google, nabeti Google, natali aucun musicien congolais oyo aza na disque d'or. Je te dis, aucun musicien congolais disque d'or. Ba trophée, oui, non, pas de problème. Quatre Koraman, oui, Werrason, le roi de la feuille Corée, Ferre Gola. Je parle de disque d'or. C'est que vous insinuez que ba disque d'or nyonso ezala ya lokuta. Te nde namonaki onire na confirme te. Na confirme te ndenge idée ya fe na nga wa balonzo. E nazongi so na image ya King Kester mene ya père Solam aba aucun musicien congolais azwa disque d'or. King Kester mene ya palobango. Mais Papa Wemba néanmoins on reconnaît parce que il était accompagné avec Peter Gabriel. Ozaki aza musicien libanda. Et mpona kozala na disque d'or esengaka makambo ebele da mosengo, bavente ezalaka likolo makasi, esengaka makambo ebele, esengaka ebele yango na Claude akangi mpe close wana ezalaka maison moko mpe kosala mpe eloko ebenga Dan Mosengo yaka awa baremettre na bango mpe ndenge bafote wana. Ah ok, Fally pas bravo, ezalaka c'est le Congo qui gagne. Merci beaucoup là, c'est Célé Moukoukou. On va parler de la presse aussi. Tomoni Fally Ipupa apesi nani ba journaliste lelo ba visa na bango te. On va parler ya partialité ya journaliste. Est-ce que lelo comment évolue la presse congolaise? Ah, liboso nanu merci beaucoup Dan Mosengo. Orchestre ya Fally eza orchestre ba journaliste te. Eza ya biso te, eza ya Fally. Fally soki azwi motema, excusez moi, du Cap la Merveille, Aigle. Soki Fally Ipupa, président Fally Ipupa azwi likanisi ya malamu ya komema mopanzi sango moko libanda ya mboka mpo assiste oyo azwa image ekoma tobetela yango sete te, akoki mpe akoki kokoboya. Na bacomportement oyo aloba loba loba eza nini? Bajournaliste ebele balekaka temps na bango pour parler que de Fally Ipupa. Eza quelque chose, eza mwa temps, eza lokwa récompense na bango komema bango. Balekisaka temps te. Fally, c'est une grande star ya mboka na biso. Balekisaka temps te. Bayebi pourquoi balobela Fally. Fally aza na base. Bayebi pourquoi balobelaka Fally. Bamakambo Fally osala toomona, balekisaka temps te. Fally amoni, Fally azala akoboya na ye bolobela yanga te. Dan Sele, Nati Lokole, Papi Mboma, nani, Yves Abdallah, ainsi de suite, Mathieu Bonche, Zini Kumbi, bolobela yanga te. Fally akotikala Fally. Mais néanmoins oyo nayebi, ata Adidas eza na posa publicité, ata Balmain ebenga Aigle mpo asala publicité. Donc c'est-à-dire moto alingaka kaka yebana yango aso bana azalaka na badi ata azalaka na bakisi njora wana, master na ngai, mon ami Kisi Njora, mama na Dacris, azalaka na bango wana mpo basala bapesaka makambo mazade ya Fally na ndenge afo te. Une question: comment évolue la presse congolaise? Ah, presse yango namoni yango tozokee kaka ndenge wana mbutu mbutu, tozokufa mingi. Bames condoléances na sœur na biso, na frère na biso bauti kotika biso. Toza ensemble. Ngai aloba yango, à chaque disparition ya une nouvelle apparition. Nzambe apesa no makasi na bafamille na bino. Mais presse yango ezokende salité makasi. Par rapport ya nini? Par rapport bave na so bamanda tie baza kokumbela yango boye te. Bave na so baserge Kayembe basala kopo boye te. Bandokumbela yango ndenge nini? Biso mpe tokumbela nde. Bazalaki na mo barespect. Omona oyebi guerre ya Serge Kayembe na Sakari Bababaswe, osikizanga ntango soki na mbula mwa moke tozotala yango komi ndenge na Zakari basaka yo Serge, yo nazota miki naokita kino ofilme mpasi olalaka. Serge mpe nazokende miki natala mpe mpasi yo kotaka. Mais bazalaki na bareserve. Oyo ya biso koma ndongo, c'est-à-dire ate journaliste akoma mpena journaliste ya Werrason, journaliste ya Fally Ipupa, journaliste. Est ce que Manda Chebwa azalaka journaliste ya Ferre? Est ce que Manda Chebwa, Lukuku Sampu azalaka journaliste ya nani? Nayebi te nga Sele, je sais pas moi. Par rapport ya, comment dirais-je, ya personnalité ni tout ya bavie na yango, azalaka pour moto to pour y. Eh, biso toza cope na biso ya ndeni, tozalaka église au milieu du village. Je sais pas ntango mosusu éthique ezalaka te na bandeko na nga, entre guillemets, mais cope na biso, nakokotela Gloire Di te, nakokotela Gloire Kiamwini te, nakokotela Pierrette Mboma te. Il faut nazala na katikati. Soki Pierrette alobi mabe na ye kotoyo, soki Pierrette asali oyo ya biso, presse etengami, tobenga moto ya baintérêt. Ozomema bango bapoto. Tobangelaka poto te. Fatshi Béton abongisi ya mboka na biso, tozomona yango te. Topesaka Fatshi Béton kaka deux mandat, omona makambo ndenge esala. Nga na bangela mikili te, nde babuloso ya yele awa. Fatshi Béton, nabangela mikili osani, tobangela poto te, papa. Parce que yo moko lelo, professionnellement, cinq journalistes oyo moyo omona lelo batikala bana kati ya déontologie, bana éthique professionnelle. Cinq journalistes batikala na kati ya éthique professionnelle ya cope na biso oyo, namona nanga bango te. Imboma. Ngama nani? Papi Mboma. Yo tangi 1 2 nani? Natuni, bolobi omoni mutu te. Nalobi namonaka bango te. Ngai ntango natala bemission na bango nyonso tu, namona oyo mpenza moto oyo azali moto oyo asala baconnerie, baaventure mpo asepesaka bato, batéléspectateur. Vraiment, Willy Kayemende asala mosala malamu. Na yo. De na ngai te, nazopesa ba exemple bango wana mpo mona bango te. Ntango su troisième nani? Ele Mokuku nde asala mosala bongo, omonaka. So ngai sikoyo na ndenge na ngai namonaka te na kolobela nani, mpo so nake ngai akumisa no Nzambe. Ngai aza chrétien pur, nga aza chrétien pur. Tuna bango, baconfrère na yo oyo bajournaliste, so place bakendaka, so bakutaka nga, tuna bango place bakendaka. Baconfrère na yo, tuna bango, bakutaka nga te na bavie na bango. Nasala mwa biloko, nasala bango wana, bamonaka nga te. Bavie biloko nini? Nde tuna bango na bavie na bango wana, nde nasala na bango wana, bakendaka, bamonaka nga te. Makambo nini? Na bavie na bango wana te. Nga naza chrétien pur, ndomoni nga ozo comprendre. Nakumisaka nanu Nzambe, le reste tala yango nsima. Naekumisaka o na muta aboni boyeko, naza moto ya Nzambe. Soki nanga news na yo, nalobi oyo nango te. Masango ya misango ya kisaso akanela yanga singa oyo namoni yo na kar, oleki yanga na kwenge na yanga, ntina bamaître no babeta o bino, nalargaki eloko na tiombo. Babike lelo Mokuku akomi professeur ya journalisme, so batieli bio bajournaliste. Nde na okata. Ken Piana, okata eso. Ken Piana, Ken Piana yebaka te wana master na nga. Ken Piana banda mosalo no asala yango bien te. Mokuku. Mais pourquoi otunanga question? Pourquoi otuna question? Est ce que na kope otanga bakoma ya baleader, oleka na TV, olobela, otanga nkombo ya leader mpe oza, tu es à l'aise otanga supposé otanga nkombo lokola ya Félix Wazekwa Mokwa Bongo, monstre d'amour oyo abeta bazénith de Paris, azwa bana, abimisa bana na mboka oyo toyebi na oyo Seven Play, oyo Jesak Chipoy, oyo Jos Diena. Alovandi na TV, Ken Piano otangi komona ye, otanga misala lokola Ferre Gola le Padre. Tomona banicodème, tomona bagigola. Ferre abongisa babomoi ya bato. Yo vai na TV, ozofinga Ferre, otangi mpe komba Ferre moko boye. Ken Piano, non, na tie Ken Piano sidi atie 0,00 na nsima, asala kope kitoko te. Te, Papi Mboma asala mosala na ye bien. Cote ye moko amitya, asala mosala na ye bien, azalaka aza na maîtrise ya boulot bien. Bon, osala kope yango, tomona biso soki basala yango, mais aza na maîtrise ya boulot. En tout cas, Papi Mboma, bravo. Matie Bonche, okotie bako. Matie Bonche 001, mon ami wana mpangi ye aza na bacote na ye bien, napesi ye aa nango te, aza na cote, napesi ye mpenza, nabeteli bravo. Aidor, okotie bako. Nani? Aidor. Aidor ni nani? Oyo baza na mbuta likasu, bazalaka na ba oyo basalaka nini, oyo liteyaka na panza nini, analyse wana. Wana problème na bango toni. Nazotuna te. Ye wana Aidor. Aidor wana masa na nga te. Combien sur 10? Azalaka mwa pembe boye, babute ebele boye, nayebi aza na loxit ye wana. Non, neti so Aidor wana zoba, Aidor amasa na ngai, aza pembe, babouton boye, pembe boye. Ye namona ko basala mo nde balandaka le nani, Aigle. Ye natala mama basalaka, basekisaka makasi. Aishokoko sur 10? Aishoko ayebi boulot na ye. Aisha Okoko, bravo. Wana baseri na Banda TV na bango, na Planète TV, Aisha Okoko wana. Grâce Mbizi sur 10? 0,00. Grâce Mbizi, elle est trop impolie, mal bouche, on ne respecte personne. Grâce Mbizi, ye Grâce Mbizi wana azwa place na ye, obela yo Ferre yo eh! Grâce Mbizi le Padre, Grâce Mbizi. Ba Koffi Olomide contre Koraman, ba Werrason le roi de la forêt, ozo manka bango na donc Grace Mbisi na ba te na kina basala pe kopa ngo beka bino te internet yango. Mige Nyama sur 10. Mige Nyama masa na ngai, bravo. Ana éthique na déontologie. Wana masa na ngai. Ayebi boulot. Le plus mauvais journaliste congolais pour nous. Le plus mauvais journaliste congolais ya liboso, c'est Ken Mpiana. Le plus mauvais journaliste. C'est un problème là. Ken aza bolingo bate po wani namonaka nde moto azofinga moto na facilité. Dan bato bafingaka bango te, bato mosusu balingaka te bazala ridiculise place bapesaka barespect na baconsidération. Ken mpe nafingaka motu, azofinga motu pena boye, omoni ndenge eza wana ntango tokende kuna. Non, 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 là c'est pas la télévision, s'il te plaît. Ken mpe nasalaka, nayebi te ezalaka nini. Ken yango akokaka TV te, na Nzondo TV akokaka TV take bwaka nzoto na basanga na bamanike kuna bakevanda kuna. On arrive petit à petit vers la fin de cette émission. Lelo nozomona apport nini positif oyo presse en ligne ememi na mboka na biso? Presse en ligne, bozaka bapaparasite. Cela kweya baboye bien na bino yango wana. Mabe na bino, bolobaka nyonso na net. Mutakala botie, comment moto akozwa mutakala moto expose yango na net? Pourquoi boyebaki bapapa na bazala mpe na bana bango? Est-ce que yo mpe lere otikaki yango, siko tosala? Zela Dan, toza bato, nous sommes des humains, s'il te plaît. Dan, lelo ekoleli sele, lobi eza ya Dan, lobi eza ya Gaulois, lobi eza ya bawario. Mpo lelo ekoleli sele, mpo lelo ekoleli klaki ya mwini, bobeti maboko, bosi boexpose yango. Ngai kolinga no basi te. Lelo ekweli pasteur Mike Kalambayi, bozwi boetale ye. Oui, éviter kopa basi. Soki olingaka basi, un jour oyoka douleur oyo bandeko oyo ozwaki exposaki image na ye na réseaux sociaux. Siko bino moko mosala nde nini? Donc moto ayo midiembika pene, mais paparazzi, bino bato ya net boye, ololongola singa moto abika, ozwi motu wana ofilme. Excuse-moi, mbwa azolia mwana, mbwa azolia mwana, azolia nyau te, azolia mutu. Mais bino bato internet bozofilme mpo na bozwa bavie. Moto azokwela akwei na caniveau, kende mbangu zwa ye. Bato internet bozofilme moto azofinga moto, obengi bina na telefone, kobokoba elongo bocréer, ozopesi ye 20 $ mpo oyamba. Moi, je peux pas prendre ça. Opesanga 20 $ mpo nafinga motu, opesanga 20 $ mpo na créer oyo babase. Mais etikalaka biso toza na bana, toza na baparent. Ndeti ngai naza na baparent, naza na bana, naza na bandeko na ngai oyo bayebani. Désolé, toza na bana. Tomeka kobongisa bobebi. Donc télévision ezalaki kutu boye te, télévision. Mpona moralité na biso congolais te, kwa mpona presse en ligne. E omoni na moralité congolaise eza tokoba te. Presse ebebi te, eye kobeba na presse en ligne. Mpo na nini? Bozoloba nyonso, bozotya nyonso. Tala moto wana, ta sikoyo lite ya kanda yo ya mama na yo, mwana mwasi yo, lite ya kanda wana, camarade ofinga lite ya kanda, pasteur lite ya kanda oyo abimisi idéologie na ye, azomatela yango baavion, abali, aboti bana na kopo oyo ofingi lite ya kanda. Asalaka yango, barépondre ye. Ye moko basala yango. Bainjure ou bainsulte oyo fi wana afingi lite ya kanda, abimisi yango boye. Nga sikoyo naka koloba yango te mpo naza moto ya net te, na moto ya TV. Lite ya kanda yo obeta yango mpo ya nini? Mpo eza net bainjure bongo, ofingi lite ya kanda, après ozonga na ndako, bana no baliki mama afingaki eloko oyo. Di c'est aberrant, ndenge mabe te, bobongisa. Il faut donner conseil, opesa conseil. Ce conseil, en tout cas, nos frères et sœurs internautes, je vous demande pardon, s'il vous plaît. Je vous demande pardon, nos frères et sœurs internautes, moi je vous demande pardon, s'il vous plaît. Essayez un peu d'harmoniser ou de changer vos données. C'est bizarre. Bosala makambo mabe na télévision, franchement. Bozoloba du n'importe quoi, bozofinga mutu nyonso, bokofinga, bozosala nyonso, bosala juste pour avoir de buzz. Après buzz wana, vie mosusu na nsima nango. Donc eza bizarre. En tout cas, bameka kotika, bameka bayokanga. C'est pas une obligation, c'est une demande. Bayoka nga, bameka koaméliorer linguistique na bango, eza mpena kitoko mingi te. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous tous d'avoir suivi vraiment cette émission. Nous sommes là, arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Le choix. Je dis merci à Gloire-D par rapport à son savoir-faire, aussi par rapport à sa disponibilité. Je dis merci à vous d'avoir suivi cette émission. Si vous n'êtes pas encore abonné sur Koba Plus Télévision, je vous demande de vous abonner vraiment massivement. C'est les Moukoukou. Je dis merci à toi d'avoir répondu présent dans cette émission. Merci beaucoup mon frère, mon confrère Dan Moussengo, grand journaliste de mon Merci. Merci aussi na Gloire-D, surtout pour l'opportunité que tu nous as donnée. Gloire-D, na pesi sokolo chaîne mbote, na ba félicitations, ba bravo. Chaîne est vraiment, vraiment organisée. Moi, j'aime ça. Merci de sa part. Nakokopesa siko mbote na tobe napesaka mama. Banda ba dédicace na numéro ya contact. Le numéro ya contact nanga mpo oza sele mokoko ngai na makambo oyo. Soki na débordé naza motu, je peux avoir la rage dedans. Je suis désolé, bo excusez nga, mais si ya kopesa conseil, bobenga nga na numéro oyo bokomela nga na plus 243. Nanga na boka vie na boka sous vie te. Donc plus 243 89 62 14 6 6 0. Plus 243 89 62 14 6 6 0. Napesi mbote na bato balingaka Sele Mokuku, la famille Mokuku, Elenette Mokuku, ma petite sœur chérie, wana star ya famille. Sarah Mokuku, classe A. Teya leginga, eh, teya leginga. Sarah Mokuku, classe A, napesi mbote mama na Rieta, Raissa Mokuku, Renate Mokuku, baleki na nga, la famille sacrée, toko massacre yango te. Napesi pe Gaulois ya kilo. Boris Loseke, hein, na Sephora Mbongo wana ba Gaulois. Napesi ba mbote ebele, bato balingaka Sele Mokuku. Napesi mbote na kelo na Paris, Basi Lengi, namoni famille Lengi, mombesi so ba mbote. Napesi Joël Wendo na Paris, Pierrette Mboma aux États-Unis, bato na nga tout, Yannick Kinia Rombox, hey, the King ya Afrique.